aliwaza magonjwa sasa umepona. Amen. Kiliwa kuisha pona zamani. Mwambie nina shanje mara hiyo. Kama aliwaza watakukula na nauma pune. Hapata mpati. Hapa hakuna kukufa. Sisi nzambi ya kufaka. Mwana anguwa zani. Mwana antaba. Mwana anyoka. Mwana mami watamu. Papa na biso bela kate. Yo pe ko bela kanisusu. Papa na biso alela kate. Yo pe ko lela esini.
ole lisusu mfamu mwana papa erikea tron kosama pouvoir ya kosala mwana papa kofunga melaka basali lisusu soki musali ayebi koni ebite akoboto mana richesse na yo akoboto na droit na yo ya kozala mwana nde tina bazana pardo ya bana ya nzambe te mamoni ndenge oza bonzenga alikia viole yo apotoli etwale na yo apotoli bomengo na yo apotoli mariage na yo apotoli kopota na yo apotoli napema na yo abandi boteoli maride lina bafambe nde tina papa atininga awa mpona azongisa yo na twana Makila mutsali ya nzambe alibatwa sa tutamupiga makola mubatu na muua sababu sali Biblia imesema usiache mchawi kuishi usiache ndoki kuishi mimi koroi afa basali ya nzambe Bashanjaka ni lobanzame. Ni lobanzame ni lobi. Salaire du péché c'est la mort. Donc mutu wa sumu kakande il faut akufa. Mais par mo bazala ki koloba, batu malamu ba umme la partu. Batu mapende il faut ba umme la batu malamu ba kufa. Toi na principe na pisu ya sika toza na mbo. Bati mapema banda kokufa bati mapema paumela Netuna papa na piso Zambe wa kelako likolo na se Na paka na kolomba likolo na se Piske maruma kabasa na delifrance ya Soki osapo zeya Na sana lina se na delifrance ya likolo na se Na pandiba sani Papa na chaka bango mokolongi. Est-ce que papa na papa? Est-ce que papa ko ki kwangaje mutu mapelo kola bango wana? Mami. Bako sera ka papa na biso makamba. Dame niña tiene que abandonar para consolar a Siapa. Papa la comía mi ama a pato de la pato. Papa la comía para entrar a pato. Dame niña tiene que abandonar. Y en esa comida no estoy bien, dame la pato.